Chanti monga lokomi bipale boye okomi enzombo boye nasimbi batouche potenga nalingaka yo mingi nakomi kobeta baturka matina quartier na bino bamasa quartier bakomi kotongonga na masolo soki naleki ye balobaka leki ye Rita bola mawa leki ye aleki mawa kekotala Chanti nabaye pokwa nyonso nayaka nakutaka na ngai kaka yo te Chanti mongala bapesi biso chance to travailler na chanteur moko ayebani et surtout chanteur nanga motema na kontaka trop se faire rigolo. Ok. Kayo na motema bageste na lolendo esilisinga posa kovivre se lelo nga nayebi bolingo melama ya pion sheri okitisa motema nayoka plaisir Chandra nabinga yo ata deja de position na ngai ya motema mon amour mabe nasala ngai nalapinda ye nakozongela lisusu te ya Chandra kombo na yo na bomba yango na motema loko yango anomonaka na félicitaka trop fere gola vraiment na félicitake makasi po azongisaka biso mpenza na place oyo ata mokolo soki navandi nayoki na bite mwana oyo aza na venir mingi eme wa bolingo kobosana ngai te o ata tozali mingi mama luka ya yo ya seko kasi ngai sherie butu moi nakolala te o kolia malamu te o nazali kobanza se yo eme wa bolingo kayo na motema bageste na lolendo esilisinga posa kovivre se lelo nga nayebi bolingo melama ya pion sheri okitisa motema nayoka plaisir Chandra nabinga yo ata deja de position na ngai ya motema mon amour mabe nasala ngai nalapinda ye nakozongela lisusu te ya Chandra kombo na yo na bomba yango na motema lokola nzoto na makila na ngai voilà merci na babone na biso tout merci na baetu balingaka l'homme c'est dans un corps sans bon mesana na ngai na babilonge belé nasalaka boye donc j'espère bino tout bo sepeli déjà annonce émission ezolobe belé boyoki déjà nostalgie et sali bino diamant to malili voilà merci na batu to balingaka ngai merci na Peter Mapendo le boss depuis Canada merci na yo merci na Justin Mavanga depuis Paris là je vois directement balobi Richard Mpongo Aigle Finiga Bissoara et on sala bien makasi merci na yo merci na Hakim Pemba depuis Belgique Gloria Efile tout maintenant le solo ya musique les loto solo la solo ya musique na banda pas père bonjour papa bonjour bonne santé tes santé za bien maman bonjour bonjour bonne santé Kimiezali Kimiezali na ngolo nzambe vraiment nazomona respect ezola que Kimiezali yango wana makambo ya solo bonjour papa la ngai bonjour boni bien kitoko yo manzaka kaka voilà merci na bato tout la biso j'espère que vous avez tout na qu'est-ce qui se passe ici et longi ya père boyebi yango na théâtre papa bato bayebi yo na théâtre vraiment bato bayebi yo na théâtre ngambo na yebi yo na théâtre parce que nini esali ke tomona changement au théâtre ezofuta yo te olembi théâtre to ezani te nalembi théâtre te naza toujours kosala nazaki donga nde fondateur ya Mille Feux oui réalisateur enani manager nanga ezalaki Defin Wabelo donc ntango akufi nde mwa rupture moke esalamaki mais pour le moment naza na groupe nanga Mopemi na travaillaka na Mishika la Banane Mamu National alors
tobetaka suna ye ndule. Donc toujours kaka ba partenaire pour soutenir eloko kende liboso. Bobetaka ndule, quel genre ya musique au bino bosalaka? Bon, biso salaka musique congolaise. Donc ba rumba, ba ancien succès, na moi ba chanson peu récent, net ya ba fere, ya ba Ah, de banze ba fere pe bo yemba ngo. Bo yemba. Oyo ikagese. Na kokite. Différence ni siko eza bando bandi ko sala musique na théâtre. Différence ni. Bon, moi c'est côté la théâtre parce que madame Amboba YouTube et Bima, ma producteur de Tonosa Banjonjing et comment moi passe. Yango epesi mwani mendu leto damanango chaque jour nzamba sala. Oh, parce que surtout longwa watoke production to betaka na restaurant moko VIP na 7e rue chez Mama Kemili, Mama Social. Donc tozalaka wana na veni 7e rue Izoras. Bozalaka wana chaque jour to bozala ba jour bobeta. Te wana tozalaka chaque jour. OK. De batso maman na bino non chaque jour ba ki bozalaka na wana na 7e na restaurant nani chez Mama Kemili na 7e rue wana. Donc nous les ezo pesa nango chaque jour. Le théâtre zo ki nango malem. Théâtre ndé malem. Compte que tout théâtre financement nango eutaka na ndenge na saka ndule parce que yebi espace il faut tout foutre espace. Tournage donc montage tout ça et c'est un faux financement. Alors na lobo homo bonne ba kolo baloba musapimo esukula ke longité. Yanga nesenga moi ba coup de pouce. Avant de continuer dans le bien musique pour le théâtre nous aimons na bato tout bazotala yo par rapport à théâtre. Avant de la musique. Bon, na pesi mbote na bafan na nganyo studio no boyebi o noko mopemi futula menga monoko pete poche zoba. OK. Donc tozaka na page pour le moment na leka na Béton TV. Chaque dimanche leka pe na Didé Wamba chaque jour donc de 9h 19h puis 23h. OK. La chaîne wana chaque jour. Na chaîne à Didé Wamba, wana skoto wana groupe Les Stars de Songe. OK. Voilà, merci à bato tout le monde pour comprendre, c'était juste pour nous rappeler na bato yo bazomo na papa baye po ba romi tout na uti wa pe bimeli wa pour kiaza muto elongio essayer bana bato déjà ba yeba maman depuis groupe Swabala. Swabala, ngana yebeli osko na groupe Swabala ndé. Bon. Na yebeli la wana Swabala. Wana tu la maman yo pe otikino théâtre zo pe sauter lingika musique. Bon, ngai théâtre na sala onde na sima. Ah. Na théâtre na sima na bandende na musique. Na bandende na musique. Voilà. Na musique ba yozwanga na grand prêtre. Evoloko Joker la Tatigane. Mokonzi ya ba chanteur. Donc nazo remercier Venanga. Donc grâce na ye. OK. Nde na yebani tant que Mishka la banana. Grâce na ye. Grâce na ye. Na bosanité les grands-pères Boziana. OK. Na bosanité vie na ngali beki na mama yalo. Ba mbote belé côté basali. Wana mwana bango leki na bango. Donc grâce na bango nde nazo vibrer na bosanité payé mon ancêtre takinga famille. Na groupe nyonso ya bana Loakim ba gros bisous. Ah, na bosani lisusu ba musicien nyonso alanga sas. Voilà. En tout cas ba gros bisous côté Bozwami. Ezando na bino Mishka la banane na théâtre na bengami Mam National. Mam National. Ah. Voilà, merci à vous la biso moi le moment qui a votre son to beta solution la musique. Après pour vous na théâtre. Ngai musique, nga banda musique banda. Musique na banda na ba dido yogo na maki, biso bato beta lola et lola. OK. Na 74 na ba 8 kilo. Après on a bazunga na 74. Après bazunga na stuka salita bembo. Beti zonga jida na koti minzoto na ke ukuta na grand prêtre takinga. OK. Beti kuna muke na yego zonga
tant ba Joe Mali balongwe na langa sar ba ke chef star Reza Ivoloko azinga nga moto na beta donné bakulaka beta kana ye tosane ba voyage ba bangi ba Gabon ba wapi après ake poto ayi kozonga pour le moment na travail kana ye mais théâtre nga na yaki kokota na kati tosali film ya singa c'est grâce na président Mopeni. OK. Ye moto alobaki te na kitaro za na talent mais na lingi mayele wana pe okotisa ngo na kati ya comédie na mina okotisa ndenge nini habité na kati ya comédie basala pe comédie musicale voilà. Yango wana tosalaki tan Petit Prince abimaka tozobeta Briefing. briefing na pièce ya singa tozobeta c'est grâce na président Mopeni. Yango wana monaki moyen pe nazala côté moko te nalanda ye pe na théâtre pe mais na musique pe azali yango moni tozali kaka tolobaki nde bokenda kobeta bozalaka nombre oyo naloba base ezao base yango soki problème ya makasi ali base eza yango tokoka soki instrument tobengi intervention voilà soki instrument tobengi intervention nazongi awa epa papa tokota sikoyo na musique tobeta sikoyo lisola musique lisola musique ebanda ndenge nini obanda yango ndenge nini bon solo ya miziki en tout cas euti mwa mosika wana déjà na ba 75 tozalaki na groupe ebotu somo petit na mo aza donc histoire wana ba 75 elegele wa mupepe ngbabi to beta na ebotu somo après ta on a longwe koto a Selembao alors na yoka choc donc tant to banda yoka choc yango bamanda babimelaka na yoka choc donc bamanda bauta na orchestre na bino bobanda oui manda chante et puis donc na soit bala pe tozali na orchestre na tout choc soit bala ngade nazali directeur artistique wana président Bill Clinton yende azaki animateur na biso kala njika moko ya biso sikoso na ba to banda obeta ba enlever les rideaux tant wana Wenge BCBG bon chic bonja 4x4 bango tout bazaki ensemble donc le quoi to obeta ba enlever les rideaux ya Wenge ndeler ba kabwani ba moko yango président Bill akendaki pa ya wera. OK, pour vous c'est le mot donc sous sa mutu na place auta. Donc to ba ke au travailler na ba musicien ebele o ba na succès les ebele surtout ba guitariste na beta ngana beta pe na sukas na beta ka mbonda banzembo kwa moseka mbunza moi banzembo ebele na beta ki mbonda na sukas to kana mo nzembo moko ya kala nanu ya lelo nanu te to kana mo nzembo moko ya kala pour bazwa idée après tout ça eme wa bolingo kobosana ngai te ata tozali mingi mama luka yayo ya seko kasi ngai sherie butu moi nakolala te kolia malamu te nazali kobanza seyo eme wa bolingo kobosana ngai te yeba eme wa bolingo kobosana ngai te ata bozali mingi mama luka yayo ya seko kasi ngai sherie butu moi nakolala te kolia malamu te nazali kobanza seyo odi eme wa bolingo mama enga wayo nsuka te
Odieme wa bolingo mama enga wa yonsuka te. Odieme wanga wa motema mama wapi yo malelisa o. Odieme wa bolingo mama enga wa yonsuka te. Dieme wa mabanzo mama wapi yo malelisa o. Dieme wa bolingo mama enga wa yonsuka te. Aimé wapi yo kemilia Dieme wa bolingo mama enga wa yonsuka te. Merci, voilà. J'espère tous comprendre des émissions. Pour ça que tu as la bande na yo kaka. Mais ça c'est une émission ça rappelle kambu ya Ngonga vraiment. Koyemba boyembaka ezalaka kaka boyembaka kaka na bafeti bamatanga to ezala pena ke mutako kozala na concert mo pa bia bengisa bino me bape bino bobeta non enlever les rideaux banzembo kala bato bayoka te toza disponible donc mutako me mape bino vraiment pe ba ozala satisfait. OK tokenda même matadi ka biso 3 boy ba zibiso wa pe ba loger biso na hôtel ya cher pe koleka na kati ya ville ya matadi tokenda na bonne année ya 2018 biso kuna matadi donc to sepesaki bato awa pe tobeta ba fête belé OK donc ndenge toza wana dans la fête na ya dans la maison musique betele musique modela ya bien à contacter kabino donc biso toza boy tosala na griot toleka mwa nombre boy eza pe marketing ya groupe na biso mais soki likamoko ezali to fête ya mariage to nini donc avec matos bana mai bazali o tosala na bango boulot wana ako toza na ye mo doyen matrawamba voilà donc les grands basman yabetaka tout mais sikoyo problème toza nango ba restaurer comment bat barana na besoin ba betaka batu ba musique o na ba restaurant na ba on dit awa to na kata faux classe kolo faux classe to ko solo na to lobi musique we betaka awa chaque pourquoi bo sala ndenge ni bino ngiri bo zali na place te contrat tozali na on na galerie Pacha na restaurant pour vous ezaki ya bendien. OK alors gérant wana oyo toza ko travailler na ye tango ya longwa me biso na caps na de bonhomme mais kuna siko to mona ke makambo za ko marcher bien te ya no moni to koma na biso na Kemili mais contrat comme tel toza na contrat pour le moment. OK toujours quand ce contrat ezali placement to betane to na galerie Pacha bazo payer biso wana tovandi eza lokola bien sûr monani bobetaka ndenge te best ezaka na grand hôtel voilà so tozwi place moko ya ndenge wana tovandi na biso bato bazolanda eza na bato ebele bazotala yo na minute oyo et puis biso tobetaka na bafete ya mariage baanniversaire baretrait de deuil même na fete ya divorce soko bengi biso toya pardon na fete ya divorce pe tobetaka na fete ya divorce avec la boya D'attends, mais on fait divorce. Toya même olobi o lave mbwano so na fitine so wapi toya tokobeta. Biso boulot na biso ka caché na biso futi biso sali au boulot. Ka caché na biso maman tout dans moi de la femme. Tomoni oza maman mozo bunda ozo yemba ti lelo. Moi un mot na ba maman oyo ba vanda na bandako ba zo sali loko te. Pourquoi que maman un mot pour na bango? Vraiment, bah, gros bisous. Na ba maman nyonso mokili mobimba. En tout cas, na encourager bino ba maman o bo vendre na ndako te, o bo débriaka. Bongo nde makambo. Maman so vano na ndako linga poko ekoki, yosukoli, yoke na bar, osali mwa boye. Wana vite. Maman il faut ko luka pour esala bien. Voilà. Yango wana. Voilà yango wana, j'espère conseil na ba maman. Boyoki,
papa na ngai tozonga nanu awa potokende nayokaki olobi bobetaka na banzembo ya lelo banzembo ya lelo bagene bakoma na baniance babunda boye sokoli boye wana ndimi te tobetaka tobetaka oyoka no nzembo moko ata ya fere ya kilelo totala nanu Chanti monga lokomi bipale boye okomi enzombo boye nasimbi batushe potenga nalingaka yo mingi nakomi kobeta baturka matina quartier na bino bamasa quartier bakomi kotongonga na masolo soki naleki ye balobaka leki ye Rita bola mawa aleki ye aleki mawa kekotala Chanti nabaye pokwa nyonso nayaka nakutaka na ngai kaka yo te Chanti mongala balobi nga natingama yo mpo na mbongo balobi nga natingama yo mpo na mbongo Chanti lobeloko nini yango si osombelanga kome souvenir kolia naliaka se ngai moko kolata mpe nalataka se ngai moko soki jibe mingi te bamasato weransone nani mosusu ozokisi motema na ngai papa mpo nini obebisi nzoto mpona maloba ya Kinshasa Jean-Jacques Montwale mpona songisongi ya kini oyo Tonino Fernando non tobeta maboko vraiment là c'est Ferregola nayoki siko Ferregola ya posé nango sikoyo moto asala la deuxième fois mazoyemba fere ayembaka likolo non ce n'est pas possible siko yo jeune osala no bademi ton ti lelo yo jeune oyembaka baorgami ti lelo vraiment félicitations papa. Merci. Félicitations vraiment pour eza facilité koyemba banzembo boye ndenge na tuna question moko nasonga nano papa na biso na guitare. Est-ce que vous avez des difficultés? Des difficultés nous occupent en ango na musala ozo sala o. Bon ngai na travailler trop expérience ali. Mais problème des ananga na manque matériel. Et puis il na soutien parce que ceux qui n'attendent bien net nga instrumentiste il faut nazala kama matosi nanga et il faut nazala pe na kama encadrement bien pour permettre nga na travailler trop na studio. nakanisi jeune moko na kwa féliciter a permettre nga na travailler ka moi moke na studio na Eric abenga no vient matrambel moko de kaka po obeti mingi boza pe na ba mayele mususu boko bakisa na ba jeune et ko apporter logo moko yango ano mona kana féliciter ka trop faire gola vraiment na féliciter ke makasi po azongisa kabisa penza na ata mokolo soki na vandi na yoki na bitemwana oyo aza na venir mingi yango wana esengaka il faut soutien. C'est pour ça que je demande na ba bureau nyonso ya Ferregola, c'est l'homme saint dans un corps saint qui parle maintenant. Tant que l'homme saint, je demande na ba tout bazaka pembe na Ferregola ta biso moto ko sala l'effort wana. Toyo kanon makambo kala, faire raison que ça soit na bokala, abeta pe musique ya bakala. Dans une pena ba père, azu pena ba père nde ba fandi boy, ba mère nde ba fandi boy, oyembi na bango nzembo bimi. C'est une manière de soutenir bango. Ferregola, bango tout balobi ke balinga ka po obeta la musique wana. Alors, na kosenga vraiment DG Polo ba tout bazaka pembe na ferre boyo ka message oyo, c'est très important. C'est très important. Donc l'instrument, vous avez besoin de guitare, combo, amouké. Mon est acoustique, acoustique électro. Tout ça, les forts na biso gaka. Ok. Les to beta kate, il faut to zala. Mo ba nde ba benga biso mona ka mo anniversaire fête à partir de kuna soki ba na combo to zana mo beta. Ok. Ok, zo senga pe ka mo guitare électrique ezali. Ka mo surtout ba micro, oya sans fil ata oyo oh balata be. To zana mo ko beta biso mista to boye. Bah ben la charge t'es, bah on mis ça tout. Donc
difficulté pendant que vous avez un instrument, tout ça sur le nini. On a besoin de l'eau parce qu'il y a des gens qui ont biso, on a soutenir. La difficulté tout ça nango, au moni net bamisala tout ça là ka. Donc ils ont un soutien. Biso ça le quoi produit. Produit voilà. Il fallait producteur azala pour na produire biso. Moni kala bémission ezala qui tant toujours kola vedette en herbe. Pour nous découvrir ba jeune talent oyo bazana na l'ombre. Biso ça le quoi ba héros dans l'ombre. To ebi boulot mais talaka. Ils ont bimati. Ndenge ba petit asiko ba vu chance biso zo chance wana te. Zayeka pona ba président. Donc on a kaka zela voyage. Boy. Donc pour ba fungwa mandeti ba président ba jeune ba fungwa mi au monde ba militaire tche pezali moi parler paye bien ma capture so marché bien. Na séina biso bango bazaki ba gourmand. Ba président biso. Neti ya bandi na maki abeti na ba 8 kilo na sukas na ba samunga ba mboko toye na langa stars. Tango nani Jo Malia Kemikili yem ta remplacer qui ti lelo azaka na président Evoloko sort na avantage mon côté voilà ba mécène bozali ba mécène tout ba soutenir ka art botalande des artistes ndé bango yosi ezate ke bino bozotala ka mwana mopa imaka akangami mungongo tazo sala ba comédie musicale moko boye ndé bomoni ke musique OK la musique yango. Est-ce que vous avez rappelé un projet un jour, moi disque, moi des chansons? Oui, projet Zangatin, on a pensé, tout ça peut avoir composition absolue. Bon, banda to manindo les deux chansons, tout ça nango. Et tout comme folklore, tout comme typique. Tout ça, là, na sala ngo tout moi single moi comme ya folklore ya bahumbu. Naza nango wana mena bomba ngo kaka po na kaka moi na sa elango clip. Mais produit nanga fini ezali pour ce monde na ni pende to solana bana ma ezaka ka moyen so toujours moi mutu moko soutenir biso to bossa ta single mo to 4 chansons en total tout ça prêt c'est tout ce qui va pécibiso chance hein to travailler na chanteur moko yebani et surtout chanteur nanga motemo na contact trop se faire rigoler. OK ce qui a permettre to beta to na mayele au biso to encadrer ba petit na biso ba musika sika et là ba koma pe ba grand guitariste ba ruisseau hein Colo gentil Colo baza ebele ba petit artiste ba makambo ebele auto pa autant bo pecho azaki pa ya waze ya soliste Concorde petit Concorde batu bala sibangulu bazo mona ba yebi vie wana nani comprendre ngana za munzindo ya musika. OK alors ce qui lelo et va permettre de travailler na grand chanteur si tout n'est fait rigoler hein amekiro ko sala tout kaka po abimisa biso akoyoka pe petit nanga o bassiste affaire azaki ko memela nani de Kulva donc guitare tant toujours répéter na soi bala. OK donc hier azako memela guitariste ozaki na ye guitare lelo ye aza bassiste na jet set c'est pas fait rigoler. Oui. Ngaku na yeba ite yemta bengenga bien cheche nini. Bien. Na ne lo te me apesa nga mwa muke azaki na ngwa bien bino ba ko pesa sokura. Yo fongo na miso ngati mutango de ya lelo. Voilà, donc merci to comment na suka. Maman batali yo na télévision, balandi yo. Et nous nous repos batsena o tout beti awa. O yo moni ke to tunité. Bon, namoni nyonso botuni na bino nena zongelaka kolobake batalan ezali. Voilà. Batalan ezali. Tozolandaka banzela na bango bakulutu. Ba mama na biso abeti masikini. Ba mama na biso Pongolo. Ba mama na biso Bambili Abel, ba mama na biso Bachala mwana, ba sœur na biso Bades. Ba Jolisette, ba Jolie Deta. Bakoko lycée yenga ba misala wana eza na kati ya nzoto ya ndeko na bino mwasi o bomoni avanja. Donc na sala rango. Donc soki na peseli yango o sentir on dirait azalaki wana. Voilà. Mais tozaka na posa ya aide na bino
toza na posa ya aide na bino vraiment bo soutenir biso et ça la biso bien makasi. Moi Bambote déjà pour tu na yembo na ozonga moi pas perdre clôture émission. On a bato ko ça Bambote. Vraiment mbote na ngai na mama Kemili mama sociale mokonzi ya loboko na Izoras na 7e gré. Ba gros bisous na mama sociale. Na bungité mama Tiara na mère Béton. Ba gros bisous na bino. Na bosanité ma petite sœur Miss Lolo moi c'est Pembe. Na bosanité ma petite sœur Elodie Ilofo. Viens na Paul Jos ba gros bisous na bino vraiment. Pe na pesi ba mbote na bana na nyonso. Bano nga na boti na libumu. Maman nous ba gros bisous. Maman Michika Bibiche la banane mam nationale. Na linga bino makasi na saka na bino. Voilà. Et ça la bino bien. Na bosani mutu moko idori ni yenge na Brazzaville. Motema ya papa Jean Abdoul. Na kati ya plateau de 15 ans. Ba gros bisous. Voilà. Et ça ba gros bisous et ça la bien papa. Na marabutu to lobi awa ba bazola na moi un mot pour na soka émission. Kana zosenga makasi kaka soutien parce que musala ezali tant net guitare na banda na tanga classe ti na longo na classe ka pona guitare banda to kuta na wiki loti lelo na sala musala musute na teka te lokote na beta ka guitare na koti ba studio ndenge na ndenge mais na beta ka biloko ya bato. OK. Comme nazalaka na ombre na lingi pe ba bimisanga na en tout cas il faut ba idenga na poisa ba bon meka ko idenga surtout bino boza capable ya ko bimisa biso pe boy de bo bimisa biso ba talent na biso pe ezala. Donc nous sommes là tout ça pena wana et bon Bambote na moi 2-3 personnes on va là-bas. Mbote ya liboso na pesi surtout trop na ko kozala grand il faut na nazala juste mbote ya liboso na pesi ya makasi na grand prêtre Vele Rojoker contribuer ki mingi na makambo na ngai après na iko pesa lisusu na vie na ngai c'est-à-dire vie na ngai penza wa lobaki kolemba muziki te muziki eleki mosala bilanga na pasi me kolemba ngote soki olembi te komona komata bapepo namonaki neti je nakei babangi nakei bagabon nakei babene nakei badouala na Cameroun banini lita bembo c'est-à-dire vie libeki na Bruxelles na mama yalo mwasi na merci mama na bosani te o salaki ngai ezaka na motema. Voilà. Mama après mama Kemili nazongeli ka mama Kemili na limete tant ba contrat na biso côté salaki net alobaki bovanda bata pasi toza na ye tozalaki na yazo sala tout pour te vivre. Voilà. Moi si na ngai maman Blandine Mukuna merci maman maman David maman Junior maman Eli et puis maman Christelle maman ya ba maman merci. Voilà maman ya ba maman tout comme na sala suka papa eza l'émission liboso mais ezala ya suka te tozalaka tolekaka parce que moto akoki korate lelo ya lobi atali akoki korate ya lobi wana atali ekozala bien mingi nayebi te mwa lelo basuka par rapport a bato mpo nga nazobima naotika bino boyemba nga nazobima voilà mwa lelo basuka ezali mwa lelo bekozanga te kaka ndenge bandeko balobi soutien nde toza nango posa bachan na biso pe propre ezali oyo ezali ke kokorate te pour le moment bokesa minene mpenza oyo toyebaki eza soutien ya part zaiko ya bakolo ozomona donc biso tobetaka bainterprétation kaka barumba mpo na nini mpo na moyen te tosala oyo ya biso mpo ebimi nanu na public te mais soki bayoki yango bacompositeur même mama ndenge avandi awa mishikala banani donc aza compositeur munene nga mo mpe na grand compositeur ye mpe ka mwa nzembo moko abimisaka na stokashi ti boye ozomona
tobeti mpe bastudio ya bato ebele donc babenga biso kaka toyembi texte kaka na studio eleki mpe pepele mokili eyebi te biso moto osalaki yango banzembo ebele ebetaka tokotanga yango awa te biso mona. Donc merci natiki bino ozoyemba opesa mpe bambote na yo mbala moko donc le grand réal natiki na podium na plateau ngalaki tovanda na biso lokola tolingani yoka maloba elo azalaki kopesa ngai mpe natiaki motema ngaka losa ye aya na bavakansi abenga ngai fiance namemi ye na baboti mpo bayeba ye nazwi mobali oya kobala ngai oya kosalela ngai aveni oyo tokobota na ye tovanda na biso lokola tolingani yoka maloba elo azalaki kopesa ngai mpe natiaki motema ngaka losa ye aya na bavakansi abenga ngai fiance namemi ye na baboti mpo bayeba ye nazwi mobali oya kobala ngai oya kosalela ngai aveni oyo tokobota na ye bana ye kalosa adishi jo bandugu jo adishi bandeko boyoka suka likambo somo elo natia motema toka bala azwa ya ye mwasi kuna na mpoto abota na ye bana baboti naza epe bayeba elo motema poni osalinga boye bolingo kwezanga miso na mipesaki mobimba espoir na ngai nyonso se epai na ye lelo yonga na zemi elo asundoli ngai banza ata fotokopi na yo mwano na kobota nani akobokolo ye nani akobenga papa yo oyo soni osali ngai na baboti mpe na fami soni mpe na baninga oyo tokola kako nakumisaka yo mpo ya libala lelo tosuki wapi fiance ya maloba elo odijo elo yo motema elo Dijo, elo. nalala wapi Elo, Dijo, elo choke mama ebele yango okokoka tout droit na kanai kaka yo elo motema fiance ya maloba elo